mpona biso olobaka voix, soki kaka kote oyo epesi buzoba. Donc ozwi retraite. Voix eza kaka. Tongi toloba na époque ya na génération oyo tokómi na mikolo ya musique na biso, tomona bajeune oyo bakomoyemba mikolo, surtout tobeta plus ete na cinquième génération. Oyebi, oyebi mpe bango très bien, yo tobengi yo grand père, bango tobenga bango neti bakoko. Bagénération bamoyemba mikolo, osali déjà 44 ans ya carrière. Musique ya époque oyo, oyo ya mikolo, ozomona ngo ndeni? Musique ya oyo, changement ezali kaka po lancement kati lancement nde bazolance bato, lancement nde bazolance bato. Mais soki te, musique eza kaka la même musique po biso tokosala. Babi musique mpo mikolo ekomi bajeune mpo po soki abimisi nzembo na ye mpo etekama, il faut ayemba mwa babuzoba moko na kati. Toyebi te so mpe na baépoque bino mpe bobandaki koyemba bongo, mais totiaki plus ka te yango mpe bango mpe bazocontinue kaka na rythme wana bien? Non. Rythme échangé? Non, eza biso ntango toza kobeta, tozalaki mpena beaucoup plus na éducation quoi. Tozalaki beaucoup plus, kotelemaki mingi na baéducation. Yango nomoni, yango nomoni lelo kaka banzembo biso tosala kala. Yango nomoni lelo, yango na kaka nde moto ezozonga, ezozonga. Bato bakomi kolinga kaka banzembo ya ntango wana biso tosalaka, batango ya kala. Balingi kaka banzembo ya kala parce que bato baya kocomprendre. Bato nyonso tu te balingaka bainsénité wana. Eza na bato mosusu na ndako na ye ekotaka te, banzembo wana ekotaka te. So bango bamoni mpo bagagner plus bamarché, faut bayemba neti kaka bongo. Miso nde grand père azobimisa neti album boye, miso etekama mingi te mpo grand père oyemba miso kaka mpona ba oyemba nde normal, aotia babiloko wana na kati te. Omoi teke wana sikoyo, omoi teke okóma mpe un peu coincé na génération ya mikolo. Non, eza nango ata génération ya sikoyo bazoteka déjà. Toza na difficulté ya vente. Vente eza pasi, vente eza pasi, toza na difficulté ya vente. Donc cela veut dire que toza na difficulté ya vente. Donc ata na bajeune oyo ya lelo, bango mpe baza na difficulté ya vente. Na biso mpe bato bobenga biso otaka, toza mpe kaka na difficulté ya vente. Donc tosalaka effort, tosalaka effort ya nayebi kutu effort tokosala te. Donc parce que problème ezali congolais, bon, alingi ne kosomba CD te, alingi ne kosomba CD te, apréféré asala ne bacopie. Bon, nyonso tu te, eza na bato mosusu bazosomba, mais bamosusu mpena, la majorité bazosomba yango baCD te. Alors yango nde moto osala biso mpasi na piraterie. Mais normalement, vraiment, mpona question na yo, musique oyo baleki bazobeta na oyo biso toza kobeta, changement ezali kaka mpona balancement nde tokomobwaka bato. Po biso liboso tokobwaka na biso na bato te. Kasi babi bozo se retrouver mpisi na kobwaka. Ntango obwaki nde mwa ose retrouver, parce que olobi ke non, baCD ezotekama mingi te, bato baopréféré plus baphotocopie, bapirate. Donc yesu mwa kobwaka nde boose retrouver na kati. Non, nga nazoloba parce que yo question nga azolandaka yo, parce que yo olobi ke bana bagénération oyo ya sika, eloko nini bango baye nango? Nga naloba eloko bango baye nango eza kaka balancement, mabanga, kolancer bato. Mais musique eza kaka même musique kaka tokobeta, changement eza nango te. Bamélodie oyo bango basa eza kaka bamélodie mpe esalemaka nango kaka mpe kaka ndenge totournaka kaka. Mais nde eloko ya sika oyo nazokumisa bango ezali kaka mabanga. En tout cas, bayaki na idée ya mabanga ya kobwaka bato. Yango wana mpena idée mpena oyo nakoloba mpena ke oyo eza mpena motema na ngai ya mabanga. Grand père, tomoni yo na studio ozobongisa album. Comme album oyo eza na nini? Comme album nano nazwi te, mais nazali kosala kaka oyo nazosala, eza kanga. Donc nazosala bareprise. Donc eza kaka yo? Donc bala nyonso eza kaka yo, donc échange te? Eza kaka nga, parce que naosala bareprise mpo bato bazosenga kaka basengaka banzembo ya kala. Banzembo ya kala, donc bandu banzembo yango ezalaka na baclip te. Alors sikoyo naosala bareprise mpo nasala yango baclip, bon, etikala. Toyoka nano ata mwa extrait ya nzembo moko mpo biso bato mosusu babosani mwa nzembo yango ya kala oyo nini olingi okotia po obimisi ba album ebele. Obimisa ba album ebele, osala ba nzembo ebele. Nzembo, ba nzembo oyo olingi ozongisa ya biso. Toyoka ata mwa morceau ndambo. Wana faut guitare, faut Nakoka te tshala ngai oyo seliwa tshala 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 oh tshala ma chérie oh tshala naleli tshala me tshala oningisi zando na babote na ye ya bamere vandu ozali mwasi ya première classe na bavoiture na yo ya basera pimbo kalite na yo ya bamere asira naleli yo tshala tovanda na yo tshala ye tshala ye. En tout cas, merci beaucoup, grand-père. Toyoki mwa nzembo esali biso bien, tosepeli biso, tose retrouver, tomoni que non, malgré 44 ans ya carrière, mais voix eza nanu. Donc voix ebebi te kande yo mobali que non, musique ezali. Donc lobaka que non, ata tokomi otambola te, mais voix ekosala kaka, tosentir vraiment. Nzembo oyo toyemba ezo parler, tomoni elobaka surtout mpona mwasi. Wana eza tshala, ezali femme d'affaires, azalaki femme d'affaires, donc aningisaki, azalaki bamama baoteka na bapavillon 5 wana, donc ye aningisaka zando. Et puis azalaki mwasi moko, soko kaka akomi na akomi, emoni kaka neti soki okomi kaka na jo, okomi kaka na jo moko boba, bato nyonso tu, bamomi nyonso tu bakomi olinga kolanda jo wana, azalaki na étoile. Donc oui. Donc, Merci beaucoup, grand-père. Voilà. Tokoma presque na fin ya émission na biso. Tolingi juste toyeba, grand-père, na époque na bino, nani azalaki adversaire au plus abandi kobangisa? Parce que ezala toujours ntango tosala eloko, ezala toujours moto na moto azala toujours na adversaire na ye. Oyo ezalaki plus nani? Oyebi non, so mpe abimisi boye, donc ye mpe faut banga, oyebi ke non, ye ndenge obimisa boye, ngai na kokota mai, donc faut nasala boye mpo naleka ye. Bon, na tour na biso mpena masolo makambo wana, oui, tour na biso basérie wana, biso ezalaki baorchestre nyonso tu ezalaki kose retrouver. Cela veut dire Zaiko ezali, Choc Sar ezali, Anti-Choc ezali, Zaiko ezali, Lipwa Lipwa, Kamale, Viva la Musique. Donc orchestre nyonso tu ezalaki, donc tozalaki mpenza. Makambo oyo ozoloba eza makambo ya lelo, makambo oyo ozoloba eza makambo ya lelo. Donc bino bozalaka na bino ya époque, bozalaka na bino nyonso tu, bozalaka na bino bien, donc moto na moto asala oyo ya ye, donc problème ezalaka nango te. Problème ezalaki te. Soko neti na époque ya lelo, en dehors génération na bino, en dehors génération oyo elandi ngole, nde bino bosala nde bobouger monde entier nyonso, oyebi ke non, loba mobenga o grand père, c'est pas pour rien. Nani oyo akoki un jour koremplacer bino? Oh, koremplacer bajeune baza ebele, bajeune baza ebele, na kotanga te mpona polémique, mais bajeune baza ebele, baosala musique na bango bien, baza ebele, baza ebele, baza ebele, ba Gibson, ba Soleil, ba Héritier, ba Fally, ba Ferré, ba Kabose, baza ebele, bajeune baza ebele oyo bazosalaka elobi mpe basala makambo ya bien, baza ebele na batangi bakombo te, mais baza ebele. Donc voilà, donc côté wana mpenza, en tout cas na baleki bazosala mosala bango bien. Vraiment merci, grand-père Nathan opesi biso. Tokomi presque na suka ya émission na biso. Tolingi juste opesa mot de fin na yo na bafan nyonso to oyo balingaka yo, mpo baza ebele, mpo moto oyo aza te talaka grand-père, na balandi nyonso tu ya Baraka TV na ya 3W Congo vibration.com. Ok, tout d'abord naza kopesa l'honorable Serge Kaimbe bambota trop, bamerci vraiment na nyonso oyo asali mingi mpona, surtout mpona ngai mpe. Basali mpe trop, bambota trop, nasila kolanda. Et puis nakei na remerciement na Damien Tsukizanto oyo azofinalize sikoyo makambo ya Paris. Tozali na 18 église Didolako, tozali na JP Loboko, Fizo Kamba, Christophe Mbenzu, et puis sans oublier Vincent Gomez, le grand prêtre des prêtres des prêtres, Vincent Gomez, et puis tozali na Yemei Abima ye moko abotama, ye abotamaki mokolo Nzambe azalaki kotala liyebo Grevi Futila Liyebo, ye abotamaki mokolo Nzambe azalaki kotala. Donc bambota trop na baoyo natali bakombo te. Obosani bango te, olingaka bango kaka. Nalingaka bango kaka, na bango nyonso natangi te. Napesi epi napesa bango te na Axel Nil, Axel na Eker. Nazopesa mbote na Congo Vibration, Congo Vibration mobimba, équipe mobimba Congo Vibration, naopesa bango bambota trop. Merci. Merci beaucoup. Tokomi presque na fin émission na biso. Merci grand-père pour notre temps au accordé biso. Na bosani pete na réalisation na équipe technique mobimba, na pesi no ba bambote ebele na Rams ya Gaillard, ba binyo soto epa na ya minene ezali na Dintsuka, ba bi cameraman na les cameraman le plus beau oyo asimbi masolo, ba bi donc image d'où donc oloba kutu mingi te, ba mbote ebele na Bleus Mobobo, donc ba mbote ebele na bosani te équipe mobimba, ba junior, ba fatu, donc ba bito zali oyo ya biso ya ngoyo. Merci beaucoup na 3W Congo vibration.net, babi oyo ya biso ya ngoyo, donc na Baraka TV, Serge Kaimbo, honorable Serge Kaimbo, babi respect na yo esika ozali, to bosani yo te, équipe nyonso tout oyo nyonso bolanda biso. À la prochaine, toujours na émission na bino à la découverte de toutes. Donc on a toujours qu'on découvrir, bah maman toujours il y a bien été toujours qu'on découvrir grand-père na studio, azo bimisa bino eloko ya bien oyo obolingara a osepelisa bino, tokomi presque à la fin de l'émission na biso. Merci.